Je sais pas si vous êtes au courant, mais Fally, il a annoncé une grosse réduction sur les prix des billets pour le stade. Donc maintenant, c'est un acheté, un offert. Donc si vous n'avez pas encore chopé vos places, allez-y. En tant que personne qui a acheté ses tickets au prix fort, j'ai un peu le seum. Parce que je me dis que ben c'est comme si j'avais été punie d'avoir acheté mes tickets trop tôt ou d'avoir acheté mes tickets à temps. Surtout que j'y vais seule parce que mon frère, il voulait pas prendre une deuxième date. Et je me dis qu'avec ça, j'aurais pu en fait y aller avec mon petit frère, y aller accompagné, quoi. Maintenant, en parlant stratégie, je trouve que la com et la promo de la deuxième date ont été hyper mal faites. Déjà, faut savoir que de base, moi, j'étais contre la deuxième date parce que je trouvais que pour célébrer 20 ans de carrière d'un artiste local congolais en France, ça aurait été significatif de faire une seule date. Vraiment le genre de célébration où on se dit, voilà, soit t'étais là, soit t'étais pas là. Maintenant, je peux comprendre que pour des raisons économiques, avoir une deuxième date, c'est toujours plus profitable. Parce que du coup, pour ceux qui ne le savent pas, lorsque vous louez le Stade de France pour un concert, il y a la configuration à payer. Donc comme c'est un stade et que c'est prévu pour le foot, il faut payer la configuration pour qu'un concert puisse y jouer. Mais lorsque vous mettez une seconde date de concert, bah, la configuration n'est plus à payer. Donc il y a plus d'argent et plus de profit à se faire pour l'artiste. Maintenant, Fally, dans son registre, il a énormément de hits qui lui permettent en fait de faire deux concerts totalement différents. Je m'explique. Il aurait dû attendre que l'engouement de la première date se fasse, parce que la première date a été sold out assez rapidement. Ensuite, annoncer une deuxième date et attendre que l'engouement passe. Et ensuite, annoncer sur ses réseaux officiels qu'il faisait deux concerts différents. Parce que Fally a deux fanbases distinctes. Il a la fanbase qui est là depuis les débuts et qui est fanat de rumba et de seben. Et ensuite, il a la nouvelle fanbase qui s'est acquis à l'international grâce à ses sons world. Et les deux se valent. Malheureusement, il a un peu perdu sa fanbase du début parce qu'ils savent que dans ses concerts, maintenant, il priorise un petit peu plus les feats et les sons internationaux. Ce qu'il aurait pu faire pour cela, ça aurait été d'annoncer que la deuxième date serait beaucoup plus rumba et seben. Comme ça aurait en fait encouragé les anciens fans à revenir. Et ensuite, ça aurait encouragé les fans des deux genres à assister aux deux événements. Pour un artiste du calibre de Fally, avec le nombre de hits que Fally a, il n'est certainement pas obligé de faire deux fois le même concert. Il a bien assez de sons pour en faire deux différents. Et je pense que la deuxième date, ce serait sold out du coup aussi rapidement que la première. Maintenant, concernant le retard des gens, je pense que il aurait dû apprendre de ses erreurs des concerts passés et en fait prévoir une première partie intéressante, tout simplement. Il y a assez de talents congolais pour faire une première partie bien intéressante qui fera en sorte que les gens en fait viennent beaucoup plus tôt. Pour la première date par exemple, il aurait pu inviter le Triangle des Bermudes pour marquer que la première date, elle est beaucoup plus world et du coup, ben, comme il y aurait la majorité de jeunes qui ont acheté, ben, la majorité de la salle serait déjà présente pour la première partie. Et ensuite, pour la deuxième date, pourquoi pas Zaiko par exemple? Il est déjà passé en concert, ça veut dire qu'il est sûrement encore sur Paris avec son orchestre. Pourquoi pas lui? Les tontons et les tantines seraient venus bientôt. Malheureusement, ça n'a pas été le cas et je trouve que sa team marketing et promo a très très mal fait le taf, d'où la raison du flop de la deuxième date. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire, dites-moi si vous, vous avez de meilleures idées par rapport à la promo qu'il aurait pu faire pour que la deuxième date marche aussi bien que la première. Yagola Ferre Gola, faites attention, Judas Dikobi asali piaka na Stade de France, bazozongisa billet. Yagola, faites attention, Judas Carota bandi Jésus, c'est l'amour, c'est l'amour, c'est l'amour, oh. Dikobi babandi kozongisa babillet, esalema na mabote mpe bagaulois baza koseka Ferre, mais lelo bavideo ezali preuve ya bawarriors bazongisa babillet. Affaire Stade de France ya Fally Ipupa, billetterie, bokosaki biso ke bosisi billetterie le 2, mais bosalisi réduction ya 50. Eza nga nde moto nalobi te, bino moko bawarrior bozoregretter ndenge nini bosombaki billet cher, lelo billet ekomi moins cher. Ntango tobandaka koloba bato oyo baza bato ya lokuta, botiaki tembe, oloba no bagaulois bolingaka na bino Fally te, bozokosela Fally makambo. Cette fois-ci yango emonani. Ferre Gola atiaki double Adidas, atiaki Adidas Arena na concert, atiaki date ya liboso. Ntango babillet esilaki na espace ya 3 jours, batie deuxième date. Tomonaki eske basalaki réduction ya billet te. Akie na Genève Arena, Ferre Gola, réduction ya billet ezalaki kuna te. Aye na ING Arena, réduction ya baprix ya billet ezalaki te. Aye lisusu na Accor Arena, asali réduction ya prix ya billet te. Soki ezalaki Ferre nde asali réduction ya prix ya billet, nde sikoyo baémission na baémission nete eza ebele ezosalama. Mais loko eza Ferre te, eza Fally, moto akosalela yango makelele aza te. Tomoni forte mobilisation, bajournaliste banani, l'État congolais ezwi bango en charge, même bajournaliste politique, l'État ezwi bango en charge, bakei. Tandis que awa concert ya Ferre Gola, à part Virginie Manganga nde Ferre Gola. Alukelaki visa, alukelaki place akende kocouvrir mission. David Sala ya Kelbul akendaki na mbongo na ye ye moko. Gautier Sey akendaki na mbongo na ye ye moko. Mais tomoni délégation oyo gouvernement congolais bimisi mbongo mpona bato bakende, afuteli bato, afuteli presse congolaise, efuteli bajournaliste politique, bajournaliste ya chronique musique te, mais bajournaliste oyo basalaka politique, mpo bakende na concert ya Fally. Soki ezalaki Ferre, elingi ezala likambo. Nzambe mpe loko alalaka te. Yango wana sikoyo bokomi na souffrance. Billetterie mpe elobi na biso boye, bato baboyi kosomba baplace. Bino moko boyoki Warriors wana, natikaki bino boyoka ye. Nsima koyoka ye, tokoya na analyse. Biso oza bato tobimema miziki na ndenge ya bien. Bolobaki Ferre Gola ayebi miziki te, bolobaki Ferre Gola alingi kose mettre en norme te selon norme ya nouvelle technologie ya miziki. Mais lelo sikoyo tosuki wapi? Kokende liboso eza kokóma te. Kowela, bozowela wana, bowelela nani? Bowelela mpe nini? Lelo boke na kobeta Stade de France, mais tokomona configuration bozwaki, bosalisi yango sold out. Mais ntango boyebi bosala, bakotia bapodium moko no place etikali. C'est-à-dire que bokosaki biso. Eza technique na bino baproducteur ya France oyo bayaka kokosa bato. Bozwaka baalbum ebimi, bokase album ono azwi sold, azwi disque d'or, mpona koinfluencer bato bacontinuer koconsommer. Nzoka nde bazoconsommer eloko te. Mais lelo toyei kodécouvrir vérité wana. Bavérité wana ebimaka depuis kala. Mais nous, nous aimons Ferre Gola parce que c'est l'artiste qui aime la vérité. Avec Ferre Gola, lelo musique congolaise eza na place nango, lokuta eza te, parce que avec Ferre Gola bomona makambo nyonso eza vrai, makambo nyonso eza touchable. Soki sold out esalemi, esalemi, bokomona mpe baannonce yango, bokomona su teke bafungoli su place ya babilletterie. Tokelaki na Accor Arena, boswanisi Ferre Gola, boswanisi bagaulois, mais tomoni esika moko te bagaulois batiaki bino makelele. Ferre Gola abeti concert na ye, bato bayaki, bazalaki plein na salle, bato bazalaki libanda, bato basombi bien bango baolela. Bavideo ezali preuve. Babundisi na mbila, bato baleli. Naki retard, naki vétérinaire, nakuti bakangi porte, babona kota, bato baleli. Ya bino sikoyo, bato boréduire billet à 50. Toloba te, so tolobi ono toza jaloux contre artiste na bino. Mais gouvernement nde toyebi ezosoutenir artiste, tandis que concert ezalaka eloko nga naza na mbongo na nga, mais nabengi artiste aya abeta na mokolo événement na nga, na koutiliser image ya artiste mpona kosala promotion, mpo bato baya koparticiper na événement na ngai, kotela nga lar. Mais sikoyo gouvernement na biso débloka mbongo wa. Sikoyo mbongo bodeblokaki, tokomona soki boyemba musique congolaise kaka, tokomona esika bokomettre à l'honneur la rumba congolaise, tokomona esika bokovaloriser biso bagrand chanteur oyo bayemba banzembo ya kala. Parce que soki ezalaki Ferre nde kobeta na Stade de France wana, je crois que Ferre Gola ava yemba banzembo na, je pense alingaka yemba baancien ya musique congolaise ndenge asalaki na Stade de Martyr. Mais tellement loko eza bino bokoka kosala yango te, parce que bozala na maîtrise wana te. Bomeki komeka koleka na baradio awa, na batelevizio awa, bozorevese banote, bozokorespecter banote ya banzembo wana te. Bozokóma te place bakolo nzembo baza kokóma, bino bokokóma te. Bino ezali kaka lokuta na lokuta, makelele na makelele. Mais cette fois-ci bokomi na suka. Public na bino moko ezolâcher bino. Eza na biso bagaulois te, public na bino moko. Bozwi soutien baartiste tout, mais bozokoka kotekisa billet te. Force à vous, etrouble bino motu.